Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda. Bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga. Alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai. Lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus. Elena, vous avez le dossier que tu as dit. On va connaître le monde de la signature qui au lieu d'arranger au coup là, et c'est qu'il y a un. Il y a quelques dossiers que tu as dit pour qu'il ait avant. Je n'ai pas eu le temps de voter seulement. Voilà. Donc, mini chima mais d'une idée. Et toi, deux personnes, qui est juste après toi, vu que tu étais parti avant, alors. Deux candidats. Ma chère, on peut vérifier mon document. Bien sûr, il est vérifié. On peut vérifier. Il y a un problème. On peut vérifier. Pour se vérifier que on a Baba Congo. Je ne comprends pas c'est quoi. En fait, à ce que je sache, il fallait d'abord y recevoir mon dossier, non? Voilà le règlement là, yo au côté si na kati entreprise to ezalara déjà. Maneno ko ngona fa. Ni kwambia que baluki ya deux. Ulikuwa shaenda. Manaki na madossier fallait mais fallait vérifier una baludishia ma document yabo. Fallait ufanye namna mkazi nafanyika. Kama maneno ko ngona fanya. Ni bebe ma dossier niingize kwa bureau kwa chef. Hein? Écoute. Mais il fallait d'abord que Nikamate ma dossier. Je n'ai pas eu le temps. Pourquoi? Mais les camarades m'a dossier parce que la personne est compétente. Mais on peut essayer aussi à propos de proposer au chef, non? C'est quoi? On a besoin de charger de saisie, vous le savez bien. On a besoin d'un huissier. Mais parce que les bics on a couillé, les bics quand même compétents.
Non, il va bien partout il y a principe ya kazi. On a déjà changer. Mais si changer beba basi kama uko na lazima bato una beba unaenda nako. Non mais wewe unaingiza kama sitaingiza. Juu mimi siwezi kuingiza ba kongo na baluba hapa. Sio chef inga na uluba nini. Je ne vois pas en quoi est-ce que tu en fais un problème. Tout ça qui n'a bato du genre bango, ils sont compétents. Na vérifier ba dossier na bango alors on peut proposer au chef. Je ne vois pas en quoi est-ce que tu en fais un problème. Na salaire qui n'a besoin tout ça n'a besoin de candidature et leur dossier correspond au profil. Problème dans les amis. Bonjour. Problème. Elina mutayambaki ba dossier moko boye ya ba Congo baluba et puis na omeka mpe ko solo nai azo silika. C'est comme si Azan a raison, tous en a besoin, il y a Badou, Baza compétent, on a l'oba mabé, on fait voir, Azo comprendre la vie. C'est ça ici. Elena. Oh yo, musala na yo. Hein? Tiens à Tonio. Oh musala non? On veut changer de loi. C'est depuis quand? Si ce monique est au lingi, aux autres kabato Baza compétent, il y a des kolo yo lingi. Mais au long bazo mango. Donc, au cas où c'est platé, il y a besoin de bazo pe bandi gono mususu. Au cas où c'est platé, et on est capable de quoi c'est mal. On a été une fourraïcha, mais on est capable de quoi c'est mal. Joining, on peut nous tomber chez Joining. Hein? Dis, c'est quoi ça? Et ça m'a la souka dans le binayo. Donc on a quoi prendre des sources que vous dossier mourir école quelconque et puis bazo reprocher tu refuses. Tu auras des sérieux problèmes. Un exemple. Non, eh, je m'en vais. Vous dites après. À quoi la question que Baïti va commenter votre dossier? Quand on a couillé, on m'a dit Moutabaïta. Il ne pas lire ma dossier, il ne pas Moutabaïta. Moutabambia vie. Il y a une tunaomba Mungu njoo atubariki na azili na voilà. Basi chapeau ya fani. Oh, d'accord. Basi chapeau ya fani. Baba yepe kana weka chapeau. Kwa wewe sema unapenda kusema sema joy. Oh, merci. Tu as un téléphone là c'est. C'est de politesse. Moi je vous dis que quand j'avais de l'argent, j'ai eu à aider beaucoup de gens. Mama yenu angali na masouvenir ya vile tulisaidia watu wa mingi sana. Parce que ça na différence na kuzala na mbongo na kuzala na mutema kukapa. Bato mbongo bazebele mais o bazana mutema ya kusalisa bazamuki. Et tango nyonso na bande kusalisa. Yebisa balokatera abatika na makelele. Shimufunga kwa kinywa nyeba imbwa ifu kwa kinywa. Da Costa. Baba sibasi maka tu hivi. Iba ko vivre na batu. Baba kusema hapa Iba ko basi. vivre na batu. Mama, C'est que za kilo. Merci. Yo so benga batu bambwa. Est-ce que batu so ba kona ba camarade na yo? Est-ce que bon baïbe qui papa wewe ufunga kwa kinywa mimi Hey, pika Jeremy. sasa wewe. Na wewe funga sasa kini. Bumbafu wewe. Unacheza mimi. Qui yaya na o mabe. Non mais c'est papa qui parle, bango de fora Da lo. Costa. Mais c'est m'adresse à toi. Mais papa Zouba pourquoi? Oh. Yo so Ouais. benga ngolo nga bo Hey. batu na Congo yo. Congolais za na esprit yo te. Congolais za Allez. tous. Nitakubamba hivi Ah, wewe. Da Costa. Costa. C'est quoi ça au juste? fait solution hein. Mungali kwa bazima tuko hivi. Vraiment? Amui côté na. Ah, ça peut mutelo côté. Ata bafanya nini? Omoni Ani place na oyo kita ozo- ta moya kufanya gishiko pale. Place aux olinga kozwa. Ozozongo trop tozana na bomo. Ngana mama na. Ngai nazoki na uti koloba awa nini nazo nasalisaki bato pona nini nga na tamboli republique o mobimba. Bisika nyoso bayambaki ngai. Eh. Yo so matata Invitation nazokendaka na bamboka ya bato babandeko boya ngai te. Bandeko tala teke waza muswahili yepa na biso. To sala yeboyeni. toza moto moko. Yango nazoloba na yo Da Costa.
baleki na yo il faut tango nyoso bazozala na yo se sentir en sécurité que tuko na kaka yetu eko na tuchunga. Ce n'est pas que likamu même atanga ifona sala bana reproche yo ndoko miko le kaka mbangu Osana harmonie na bande konote. Yo komona liboso. c'est là to kufat. Est-ce que bite ke mona liboso esa kaboko nzamba pesa. Oui, bah, changa. Donc yo mutuka ukangami na yango olingi même atali na yo te na mutuka wana c'est ta voiture to nani bapetio bayaki alobi bakolo baote bakata courant lokola courant single ekipe na bango bakata tokata lino ya sima. Mais est-ce que tango bayaki batunaki ngai? Je suis le propriétaire et responsable. Toka mabela ngo ekomi ya bango bakata soki bakati pe bakoka ngai. Te moni ngai makamba ngale ngato kina musika te bakati to vandi. Te. To vanda kwa nini? Biso vanda molita la molili. Bazo meka. Na ko linga moto moko saka ngai te moto moko lokola soki to moto moko to geloko nini mokongo moko boko. Kana yori yanza ko bakata mate. C'est pourquoi? Yo olobaka makambo ebele kwa nini? Bako zwande mo sapi bacha na monoko bo batala osoko na mino. Bacha mo sapi bongo osuwa bango. Kana li mongo ngana banga likambo te obina ngana kati takati. Aucun Bafangos Miro et minde we responsable. Responsable papa yo responsable ya nini? Kata makambo wana. Ai mobali nanga comme bako mama na boya yango kasibiso ndo soli bato amayete. Obi tata moko ngenda ka bebo tabuka. Akufa. Tabuka Pierre Bosembe azake beba kamonebo tara biso to sali na mboko to yebi. Tango yo 64 oyo tango Mobutu sali sévère corps volonté pour la République. Biso to kina no batali boso. Webi sinena ba nda diriger yango. Botika so pe na toto boy. Tango pe tani bobo lukaloka kolia tebe toto bibilobela na bakua. Kurane mbongo. Ngai écoutez na ngeli wana. Écoutez na ngeli ko so écoutez na ngeli. Bosi vanda kimia papa. Elle sika na yote vanda kimia. Utaka batu na 60 tango ngana ko buna na likinza kuna na basoko zalaka. Utaka na batu ngoleka kuna boy ndi ali kambo wa ande miro telema ko mwasi. Yo ko mwasi ali mwasi koma besa yete. Akokata te. Lo qui te discute en bi. Mais maman. Allez bon mawe ya ganta kawe. Nchoko. OK, Imananko. Mais coupa, yo bosani outaki mbwende oyawa oyana litabat. Na boya. Nazalaki directeur na Meko na 71. Ozalaka. Ngabe to sasa jina bora kuna nani na mbanda. Tango ngana ko sana nani na pete nani dikinja ya tata nani yani. Ya na bali mango kata deju. Sibalongola kayo. Musalat. Mosala wapi? OK kuna ochomela lako mpe olangba. Boyo ko chasa. Olangba na frenge kam. Ya pour rien. Chaka kuna papa. On est mon gars, il est boloré mon gars. Il est quand vraiment. Nzela moko. Biso to seli basi. To signer décret moko. Yo communal. Mumba to na. Après ça va partir. Kenda ko yebisa. Kenda ko yebisa ba. Yo ba papa lobi. Ekende liwenze ale. Ombo ko to dépasser ki na wenze. Makamwa ne jate. Na ningi kimia hein. Oh. Kuna ba manya kuna tango nani yoko takala ba manya na petit séminaire na ba manya kuna sisa kataka. Ngene ngokala ba manya ko ngene basangwa mumpe ona to. Gando ya pamba. Ukana sema mwasi. 32 000 $20 en dollars. Comme ikolo et comme ils sont OK, moi ba 300 likolo wana ndezo sala ke moi ba bureau msusu et ça. Papa, on fait ça lelo avant que les ba wenze avant on dépense au nini. Ça tire en moi pour ça. Est-ce que papa Jérémy s'est conduit? Est-ce qu'il s'est conduit? Ataifunza na taiua. Na yetu njo naweza kunyonesha. Yo bota maki yebaki moto kama. Baba, minjo mtoto wa kwanza. Osaya liboseza. Mambo yote inapaswa kuanza kwa mimi. Bibi sasa ba héritier. J'ai compris que tu n'as pas compris la raison pour laquelle mina mikaribisha. Mina taku kwa maki wepeki ya kuonesha ke ukunenda mubaya avec tes sœurs et ton frère. Non, non, il faut te conduire à un grand yaya. Un yaya responsable. Apana kuba maki ya sayote parce que bala batoto yako. Ce sont mes enfants au même titre que toi. Mais quand tu te conduis comme un parent, c'est tes frères, en tout cas à toute ta sécurité. On ne va pas s'attendre. Baba, mi kwa shanga. Yo na inkalisha hapa juu niseme mambo devant ibatoto. Oui, ozo yokate. Te baba ngayo. Poza impoli. Hey, mama, baba, mi njoni kwa mtoto ya kwanza. Oh, nini na wewe mama, nini? Osaka ngata
impoli. Donc bino bokenda kotonga ngai papa na maman bosaka papa ba n'importe quoi. Papa, il faut se fatiguer. Demi. Papa tout fatigué ngo d'abord tout monde. La vie et puis moi nazo ibisanga lisa lobi. Ba beti c'était to futa mbongo na dollar. Ngai loko elekela. Est à l'action facture. Facture ngo depuis moi wana ngana senga ngalo. Tout ça ba wumbu te quand même. Réside zo ya taxe ka biso ba priya boye. L'acception ta facture comme ça biso beto yeba ka montant ni to bana ko ça. Makamani ngo loko nini wesoleka na lupango bangalo nzambe. Yoka nde bazaka makele. Ba senzi moko do. Eloko elekela ka ngai. Biso tangu bakala ezalaka ngana onda ko futa ya lupango ya sima. Combien de fois ngai na zalaka soki bani ba pesa bino facture na bino bakamela. Ba yeli bino yango. Biso to wana porta liboso. Ba yeli biso quand même et bimisi autant. Non, il faut que nous soyons sur la naba. Vous savez que vous avez dit que vous avez chaque fois que il y a des tout quoi banania puis voilà. Mais ça n'a harmonie la balai qui n'a yo. On gagne pas. On a eu des salini. Bah si on est sur la. On a dit que on a mes comportements pour c'est ça. Tata na fana kina batuzi so tata na abela kina batalia kina ba. Mais finalement yo liko fana na batu. To fana na banda. Hapa kidogo tu minjo mtoto wa kwanza. Mimi nitakupika sasa. Alonga kuna. Obeta bana na yo. Obeta bana no boti. Merci. Dacosta. Yoko mina. Zera na. Pardon. Yumto bonde. Yoko mina. Mambuko na wana. Sasa yoko mina. C'est quoi la mbiako yoko mina. Sikuye baba. Yoko mina ni mama. Comme nous imbécile. Mais niko ba. Yoko mina. Niko ba loko. Bana na yo. Baza ba leki no baba na note. Bota yo beta bango za so beta bango te. C'est quoi ça? Le quoi bazo respecter yo. Na na pesa bango autorisation ba manka yo. Oui, oh Jérémy, je ne passe pas au bétail. Je ne pense pas. C'est imbécile. Vous allez en moniter, Baba n'a pas s'incliner, il bosse. Où est Jonathan? Baba. Tout ça va faire assez. Yo zo à haute fois. On a l'autorisation. Sauf que ceci matin, prends tes bagages, allez. C'est quand la banane. Foin. Pesa un contact à vous, pesa y. Mpati. Ou mon père on a rien ni mon père. Mpati contact. D'accord ça. Na c'est mon. Pesa. Carburant en 4 minutes. Et nous vérifier. Aitok. Inakangama. Pesa on a bien ça. Ouais. Pesa y d'ailleurs on tient avec sa provision. Vois, allez. Toi, fouille. D'accord. Presque bien. Ouais. Oh, on est soit ça monte qu'on a yamba. Ah, tu as qui mis ça mal à la tête. La commission, la 86, ma première capitaine. Yamboko, la commission. Oye, obungi na libonga sokobele na motu ko e maki yote. Tato kokko sompi ko ngankema. Ngampinya pinye. Pour le mokoboy. Tu as vu que photo foot en bon mai. Mais papa nangai vraiment. Neni juste. 3000 soko 500 soko na soko na 32000. Ndeko mayango andeni. Ba porte za combien oyo bino bokene ko kabino. Esari nano tina nino yeri ya telefone 32000. 32000 ba. Mobimba na yeri 32000 papa. Toyoka na nanu papa. Kasi toyoka na nanu te papa. Eloko toyeli toboite atako facture ango esali ke tokabola mutu moko 32000 eye nanu combien toyeba nanu monta oyo yom tozoki facture eyaki combien yo papa mokolo bateki mai awa yo teki combien na mai yo bateki tika nanu tango yo koloba na mibali boye batelemi po poser bango question yo kolakisa nde yo ayi mwasi oyo avandi pembeni na bango nda yekema te keng ayi na usi na zamba mama boyo chemba bavompi ko na chamdenga na ko za na kati ya droit na biso oui mama of melaki maite osubaki maite ko fu yebi omo sa monene yo yebi combien de litres ma yo so na yo na nanu nana leki monene yo ya ni
mwana mama tala bozana chance olaka betike bika ni tant bokenda kofuta mbongo na régie des est-ce que bango insistera to imposera bino il faut bofuta onka na dollar bino article bino noter bien le dollar na to na monnaie yo diebelo futa kofuta Maman. OK Na mozusu boso. To ko eke yo kota na lupango ngena kwa ko signer. Maman, ngai mo njoki facture. Tiens. Mokolo ba ko tia kurawa. Yo ala kate. Na mai na kura. Ko taka mai yawa. Na biso monta, to taka mai yawa na dollar. Mais ngai avona futa facture oyo. Il faut na mona yango moko nzoka. Il faut mona nzoka facture na longentu. Ngai na mona yeko. Ozana longentu. Daga to kata. Daga to so ko futa. Bino ba kongo boko mapebo. Okoluka ti. Oyeko bota batolo pango lo pango yoko botola nga fanya mavia. Na pesa ko oyo. Soki yoko pesa mo bena nga respecte. Na ba keso ko futa. Bino senda bole. Kasa futa. Yoka. Kasa futa. Ndele. Yana sambura kasa. Biso batuto mona. Yo ya dina so suki do kwa samba basoko. Ngana ko senga bino. Kuna nyama. Boni. Ko futila. Pero ndema kambo Samba ya yola pango. Ala chemise ko ba bato basala kana catholique ya masoko na kana mbada kana masoko. Na bonja bol. Wana kolonga lo pango. Okolonga lo pango. Nako futa te. Nako futa bongo yo ya bongo. Na lo bitake na ko futa. Okoma sanje. Avana futa il faut na bangi na note. Il faut. Tala ko lo bayi. Tala ba kongo. Il faut na service azon sina mbongo kufene. Il est né à l'été. Ici tu as. Et puis na mbulo na yo zomona ko sala ka mokena ko. Ozambu le pele moza locataire. Changer. Bangala bakafanya bakilau bakafanya na inti na sura inti ile ndila sura inti ya ngebosi kana yadi yanga lisakota bosonda bolingo na misamba misamba kwa nyama zile zote wamekile mama mwana atamwona yo mapango yo kile koruki botoko kwa bosera ngoni kana tikamabe Mario
Je suis candidat pour mon travail. Ok, prenez place. Il y a enregistré. Bahati Mireille. Bahati Mireille. Oui. Le suivant, papa. Fifi Rocat. Fifi Rocat. Fifi. Ouais. Papa. Eyenga beauté te likonga ndobo bwana. Nyonso eza identité na yo. Beauté de nous. Likonga ndobo bwana. C'est bon, monsieur. Los Losala. Los nani? Losala. Lusala. Losala. Losala. Los Losala. Oui. Lusala. Losala. Ni quoi non enregistré? Wow. Ma candidat. Bonjour. Bonjour, chef. Ouais, ouais. Allez. Bien ami. La case. Je vais passer là-bas. Il a vu dans le dossier, il m'a déjà passé là-bas. Bonjour. Bonjour. C'est les patrons. Ok. Non, non, ça va. Olie ba pizza no alo yo ebisanga liso. Nani na bongo to yebi. Mais na penga kyo oboyo. Te okuka po memela ngati basala emporter te. Umaka mama si na pizza mo bimbala yo moko. Te na sisa ite na tika. Otiki kuna. Na sali fierté. Oyo lo madame memanda ko sopa mtoto mbaya we. Una nini mtoto nini mubaya. Mubaya. Usaka mwana mabe. Mwana mabe. Okay, unakuyaka mtoto. Unakuyaka mtoto mubaya. Mubaya. Okay. Leti libaya. Kasi ipo como lo bati. Ko fana na o mwete na no tangiso male. Est-ce que ozo ko la Kikongo na biso te pour aller? Kanga ko lupsanga ba Swahili. Boyo lupsanga Kikongo. Yo la kisanga Kikongo. Nga Swahili tellement nanda kutolubango. Yango mona nga partout na za moi na vani momba mo yango na ko mo la kisi. Avec Congo ndeza ka pasinga mo ku mo. Oyeba ga. Yo mo ku mukolo la yeba obiete. Mina tubaka nini kuiza nini maona yo aka moko koko mutalo bango yaka ba nini balusi to wana bino nyoso menga Kikongo so na vande penana mutebe ona nyena lube ngalo bango singa za na facilité ekula langue so yo yeba Kikongo mwenga na yeba ole aka omwete yo Swahili kuto kuma ole wanda oui el kona yo Bonjour. Faki yo ila nonga pizza na penda paso tika ngokuna. Amu amabe. Mimi nishakukataliza au sikia John. Nimupike sasa hapa wewe usikie haya. Nimupike sasa. Nimupike sasa. Lioni no pekisanga na ya salioni. Aza moi malamu ase ba pekisanga mutu na mutu so omona ke na ba gens ba comportement mo eza bien te yesi kwa salini ya tayo mu. Obetanga na tina ajo ba obetanga na wewe bumba wewe. Ungali bumba mitakupika sasa wewe. Ukani ukia domo wewe. Madame, tu es de quelle province? Je suis du Katanga. Katanga. On déjà choisi. Nasimaka. Monsieur? Je suis de la nouvelle province du Lualaba. Précisément à Kapanga. En Tora Koulé? En Atoka. Monsieur? Oui, chef. Tu es de quelle province? Je suis de la province de la Chuapa. Chuapa? Oui. Chuapa, c'est-à-dire
L'Équateur, c'est divisé. Tu es de l'Équateur? Oui. Donc tu es Mongala? Oui, Mongo précisément. Mongo, c'est ça. Et Elena, tu viens. Comment te touches nous tous? Monsieur, tu es de quelle province? Maniema. Tu es de Maniema? Oui. Oh. Et le nom c'est quoi? C'est Enga Botete Likongando Bobwana. Mais c'est pas un nom de l'Est là. Non, et ça, Combo ya camarade ya papa na. Joshua. Ami asema Swahili. C'est non jina bato côté Una shikia bwana yuko pale, non, niko bwana. Ah, ni jina babako. Oui, babako. Mimi nasema Swahili. Yeye tokea Bakati, yeye tokea Kumanyema. Ushafika kule? Oui. Ah, ça. Bon, messieurs, on va t'appeler, hein? Comme ça, tu vas passer. D'accord? Commencez déjà. On va t'appeler, messieurs. Tu n'as pas de questions à me poser, ok? Merci, patron. D'accord, tu peux disposer. Je vous en prie. Au revoir. Merci. Ni mchunge kwa kidogo. L'état, dada, vous bengize pour ça la réunion. Alors, quand on a ça la réunion, l'état, il va se faire. Non, tu vois, nous sommes en train de faire. L'état n'y peut rien faire comme un dossier, parce qu'on est comme un. Nous pouvons déjà assister à absent. À Pani Mbaye. Nous pouvons nous bien. Ça, d'abord, nous bien. Ok? Ça, nous on va Topika sasa. Kwanza kwa cheza mibomba kwa domo wewe. Baba. Asale leo kile. Nini huyu mtoto na bangambanga leo? Nazali na shamba nazoka nande ngoye. Papa, siku nalobia. Chini nyumba Baswahili anatola mkongo anakuya naye hapa. Sini danger baba. Udapose kama ndako nayo? Bakongo balia kaba. Baba mkongo wate pona ndako nayo. Waza ndako Baswahili ndana hizo ekomami wapi? Bakongo balia kaba. Ekomami wapi na kosa yepsanga? Yepsanga ekomami wapi? Di. Pesa mbala no suka pia ko oya obeta leki nayo na miso kamera na epo session. Na sina pekisa ile c'est yo ozo Mswahili ye azamu kongo boko za kamera. Ukopekisa tanki yepsanga na. Baba. Te yepsanga ukopekisa tanki ki. Chini mie njole ni. Baba. Mali sonyo ngo yo kisera bo kusoma. Mona mosa azamu kongo papa. Azamu kongo. Ai ima. Jura ko yana ndako na obengana hii. Monsieur le très tribalisme. Ouais. Apa, ouais. Vous allez vous la faire non qu'on a yo. Vous êtes trop traditionnel. Alima. Donc pika vous égebe pas ouais. Mkongo moya hivi. Kasi bato basoi bato ngorope université. Aluma ouais. Bulia kata biete bulia kakwanga na bubuze ba. Chini kubeba sécheresse. Yo moi sio kubala unyo kwa ma. Mimi nitapata mwanamke mswahili Diana. Njoka takata hivi hapana huyu misi. Baba na wewe basema kwa Simba. Wewe. Na wewe. Uko na chance hapa. Uko na chance. Na kwa sababu banzi bana mobile hapo parce que hata sauti na zamu Swahili mobile hapo jamais. Oh excusez. Tu viens ici parce que ton ami est ici. Kwa zamu nini? Oyo eza bizalili ya banoko trop traditionnel mboka nini. Lelo toza na mboka ya kufanda teka boka ngamaka oyo ya bino botika lika bino na bino. Maman, moi j'ai passé un peu partout. J'ai été chez Bangala, bayambanga bien, j'ai été partout na bamusala na ngeze ki musala ya kufanda sika moko. Na ye kufanda kata unazui pension, nde na ye kufanda. Juro ko uzala ndako na ye ndeko kendete. Jura koloba na yo likambo zongisi la ebia. Que ça ne te dérange pas. Ouais. Si il commence comme ça avec toi, pourquoi ne pas venir me dire ça que non papa tala ya bandi ba buzo banaye. C'est sa maison ici, ni nyumba yake. Ça lui toka njona. Moi j'étais dans la chambre, il toka je suis parti. Votre maman elle est où? Maman, elle était ici, je sais pas si je vais la voir.
Après que ça fait maman écoutant mon papa camarade naïf. Parce que maman naïf dans l'église qu'on a battu nyo surtout bazar ba nyanga sur ba compte. Après que ça maman écoute l'église. Après vraiment pardon, nous sommes toujours au moins temps où tu viens de yo. Nous sommes tous lobby que non, na maman toujours idée, tu vois ça yo. En tant que yo intellectuel. Même nous n'avons pas qu'on biso lobby. Bakalo yutu la mvumu ndile ndo konkuela ko. Sumbo bakeriva meza, madame ituela mvueba. Ayebika ko sala yo moins difficulté au comprendre ce qu'on a lobby nini mais en bref papa tozana kati ya Sodome na Gomora ngana mamoui. Na kati lupango na bino. Ba parents na yo bazotia biso mal à l'aise. Ndako tofutaka. Courant tofutaka. Denema wa toilette utotonda. Tozu to sangisi mbongo. Fale bazwa bloko et ye benda toilette mais ba bengi ba garçon moko boye ba timulaka vraiment awana liboso monde sika libulu wana tellement. Ndesika ba batia ki salite. Yokutu na banza oyaka pe omona kango po sepela kana ngoti. Mais toko vivre ndenge nini papa? Est-ce que locataire papa za muhum? Est-ce que yo zo vendre papa? Est-ce que ba traite ka yo lokola ndenge ba parana yo ba zo traite biso? Ah papa. Mutu moko boy comme aboto mana lupango azala kati. Ni otuto yako kuta kana mukini. Ebe mutu oyo bakunda na kati ya lupango na ye na ndimite. Ngana tuna yo papa gesho mutu na moko. Esiko ovandaka kuna eza lupango na yo to futelaka. Na futelaka. Ofutelaka. Papa na yebite. Banda ngai na banda kufutela na bota liza na lupango kufutela. Na ye ko bota champagne na lupango kufutela. Mais nanu na mona makambo na zo mona lupango na binote. Ndingi kaka papa mbata sel otiko loba. Locataire aza moumbu te. Chaque les 5 tozoka mbongo na biso to futaka. Kutu biso ekoma na les 5. Oko risquer tant mususu bozana no soki les 18. O mama fia soko za na mwandambo $5 pesa nanu ochaka na compte wana. Soko za na mwandambo $20 o pesa nanu ochana na compte wana. Ezala kate papa. Hein? Et puis biso ndenge tozabona. Tito zo ya ko futela to ya ko vanda ana lupango tozo futa mbongo na biso. Engelo bateke tozangi mapango papa. Mais ngai na âge na ngai na bande ko na msusu to lobi jamais. Tolanda principe de la Bible loba. Mais voilà. L'homme qui dira que tata est ta maman et prend ton lit, marche. Yango beso to sala. Oyoki papa. Et ça te que to zaba wumbu na kati ya lupa. Bisi biso pe mama pa ngwa famille za. To zana ngo. Et loko ni nezangi to kende ko voir. Ah papa. Alors papa na mukusa sunga biso. Mais kako solo la na bande ko na yo na baboti na yo. Bazwa biso ba wumbu te. D'ailleurs, quand on a battu mon soso, biso toza ba patron na bino parce que biso nde to futaka bino mbongo. Ba pesa biso kimia na respect oyo to sengeli kozala nango. Surtout ndeko no ya mwasi wana comme ça nzoto lokola bana classe batanga ka tableau. Azwa suki nyo doit tel ça lokola ndeti. Papa, na combo ya famille na aussi na bolimbisi. Bolisi ba na combo na ngai. Nani akotika facture ya Gabriel nani lisusu. Et puis azoye la biso ba facture nyo se kota na ndako eza la régie des eza la Yasnel to tikala comme na facture na misute to mona ka monta. Et puis mbala moko azoye sabino que banda lelo il faut qu'on refait biso facture en dollars donc on essaie 32 000 puis biso $20 en dollars et c'est ça les mawa. Oh mais on a parole à biso en tout cas pourquoi pas d'abord on akoli pena ba biso to ba biso to botena biso to ba mongo na to ko akoli pe moi ata biso mona ba na biso ngana ba tata mo sitanga ba papa le ki ona ko mongo te so na te ngana ko te parce que ba mongo nyoso baza bongo te to yebi pe ba mongo mususu bazo tala bato baza bakala ka batanga tata ata yo essaye nazo ya kuna umeli pe bana masongo pe kokosisa te bonne nazo ya to ko jero kuna nani tata noko no alingake nazo ya nasisi bona na bona nazo ya soko yo bon kasi nazo ya essaye yo zaka mo obala
batata mwasi na ngai donc ngamona ebile na gérard bango papa nayoki omoni yo moko na miso na yo na profiter na solo na ye po profiter papa solo na ye eloko tolinga kosala merci donc ndenge tofaya na yo bango motema moto soko tozoloba ngena moma mova tubilange ulembu moni mambo mambo kaka ba mambo kutala kaka tala kaka me ya mova na tubila kutala yake mambo me ba majorité ya bangala bakekanisa ke beto ba Kongo beto ke ba yuma beno linda sakani na beto bazoba nzoka nde beto ke na savoir vivre zaba kusinga na premier président ya wala yeye andike mkongo yo kasa bubu lelo tokomi eloko kosakana na kati ya moko kima bien ke na bao lokola bete misolo na mona bagala ye alimeza bani façon de se na bao yandi mutike futsa bana ntsina même na bango rapport yandi mutike futsa bana ntsina Ouais, on est bon kiso momo. Pourquoi qu'on a qu'on fufa? On est bon kiso. Papa le. Tondokela ki bato bali bobe. Kala. Balenga bampo. Ba kongo bali bato tengala sai na Kasavubu. Kasavubu 56 boug mais c'est à Kasavubu wana. Amitaka kombo na yimo. Ngana sai na conseil na ye na bimana libungu tubi. Mwana bali bato. Mama kani ba ko yebisa. Bazo yebisa. Na sona bango kim. Limbondo. Nani benga chuke na gabi. Makamba kimi ala kate. Baba ko. Oyebiro bi bali ngeki na tukisa moto. Oyebiro bi ngeki na tukisa moto. Bali ngeki na bi tala. Moko na yo lianza. Soki kufa na. Noko nani papa le boyo peut se na bi na bi boy. Oko banga ni. Oto banga ni. Ni so pemete. Ako sanga pemete monde. Oyebiseni. Oh nani papa. Noko. Ah. Ya chuke. Ya gabi. Mama, yusko mo odu so. Ne pexela kina. Oh. Son excellence. Pour la table pour moi on a dit pour aller en bien. Tout mes canons pour réfléchir. Gabiyum tu kendo tiga soki ba facture. Ngana nino to facture en et il y a combien? Ils ont droit na bango. Ba locataire aza muumbo ya ba kolo lopango te. Facture ya 50 000. Bon 50 000 ba locataire baza komboni na kata lopango. Bino boche bango 32 000 et puis il faut ka ba futo na dollar. 32 000 donc to bénéfice tout ça souni. Bango somo mapango te. Bango somo mapango ba ko futa ka fela pamba. Kata mukolo bo ba ko futa la ka. Ngana tinda kia somo lopango ya te vile. Moi, dans un monde, il y a tribalisme, dans un monde, il y a coutume. Et puis, dans la c'est la coutume qui exige que je suis dans l'obligation de me marier avec une femme. Quand nous sommes mon oncle, je veux me marier avec belle-vie ou rien. Mais aujourd'hui, j'ai grandi. Je suis votre fils, c'est vrai, mais j'ai grandi aujourd'hui. J'ai pris de l'âge. J'ai le droit de choisir ma femme. Je ne peux pas. Je suis désolé, mais c'est révolu. Ici, on n'est pas au village. Tu es enfant. La Bible nous dit, n'abandonnez pas vos coutumes. C'est quelle coutume dont on parle? C'est de Balouba. N'abandonnez pas ces coutumes-là de Balouba. Tu choisis une femme, moins de maille, 0. Non, là je ne suis pas d'accord. Moins de maille, non. Mon oncle, je vous dis. Quand tu es d'abord, tu as bougé mon cas, moins de maille, ton. Non, non, pas bien, c'est ma vie, c'est pas votre vie. Je vais t'expliquer. On va voir. Tu sais quoi? Nous sommes les patriarcats. Les patriarcats, c'est nous. Pas du le moine, l'enfant nous revient, c'est nous.
Mais pas douce le moins maï. Moi, nous devons le voir. Non, c'était une faute. Ce n'est pas comme ça. Attention. Lorsque c'est l'homme qui va épouser la femme. Même que du coup c'est le mokage. Ah, c'est le mokage quoi abou. Famille wenda. Bah yebi bien que ngana za muluba et le luba. Nous sommes des patriarcats. Oui, ça. Oui, tu as raison. C'est toi qui l'as dit. C'est toi qui l'as dit. Mais mane bois, douce le wabu. Moi na wabu. Mon oncle, je dis, je refuse. Même Ndjimunanga mokage. Je vais me marier avec Bellevue ou non. Vous vous prenez pour qui? Vous vous prenez pour qui? Ah non, vous n'êtes pas des dieux. Et puis on n'est pas au village ici. Nous ne sommes pas des dieux, mais nous sommes des petits dieux. C'est ce que dit la Bible. La Bible dit, les parents est un petit Dieu. Qu'il y a une parole sur toi. N'oublie pas ça. Donc il a beau il faut que il y a maïs cher, il y a courage. Ma belle igno sali wana. Ah c'est comment 30 000, 32 000. 20 dollars. Prenez beaucoup plus nature. 32 000, facture 50 000. Mais où est l'entreprise à famille? Trop big qui a quitté. Nabia, biso, il faut te aider parents aux ça hein? Biso faut te aider bango. Tout réfléchir. On va parler biso. On va parler biso, il faut bango beta bango. Ba ko sonza baba ngona ndako na ba otina ndako na biso. Bango ya ko sa déclaration ya facture eza trop cher. Banda ko za boni awa. Bote ma facture ya ngona pe na zone ngana zwa mayele wana kaka. Ngana zwa ni wana. Mama makele kama ngoni ne tole kaka makele bosi. Bosi. Yo ko za été jouer ta baswani awa. Nasi bango ba paka yo to za été. balokata de bazawana muluba mukongo moswahili oyo nyonso bolingi biso toza bakongolais bino bozo ba nani bon bazani ba rwandais ba burundais toni ba kongo koya koya biso to be ba baza ba kongo mini po bazo futela na ndako a tozo zongo ba mais oui na pas mon sur ka bongo facture mon na kate papa tata mo sibi bisanga tata mo sibi bino ko mingi na mboko biso to ko na Kinshasa à côté les balocataires oh biso to yage na ko na cette entreprise on bosse dans cette entreprise les entreprises tamo ces entreprises à famille oh cette entreprise to biki na wapi ah yage chaud n'est-ce pas quand il y a problème au sein de la famille pour nous solution on t'a fait maman ah ok bon il va qu'il a ouais ok la bobé c'est ngana camarade non c'est ta photo ba yo ezali kamaro tombo kate ya mama tozo musala ya kesho ba nozo musala ya ba nozo musala okumo nyoko la biso dimondo yora za musa yora za musa élément ba bekate merci non sera valet merci maman on retire la batterie confusion na ndako so yo on s'en va la fête du mois qui a yo esili wala to baki ici oh papa bazora pouvoir na mboka eloko esi papa na yango wana bozora pouvoir na mboka est-ce que ça na mbutu makambo kaso mbutu ayo sani azali na pouvoir na mboka azo isi ba mo kaso ba na ebiama oh bah vous Valentina qu'est-ce que t'es pas même ne bozoli la loi ne oh tiana 30
2000. 32. 2000 sika todo daka 3000. Saka mbango nyose ko kibongo beta calcul. Okombola ba calcul. Écoutez avec 3000. Quoi yaki 28. On dit souvent kwetuka kujiminito. Kwetuka kujiminito. Nous avons le système de kabondi kwambula kashama kwambula. Belleville mukachi mwimpudi munanga. Kadi tangile bwani ba parabe ba soutien. Ba keba chini bwebo. C'est pour ta vie. C'est pas pour nous, c'est pour ta vie. Il faut que tu sois protégé. C'est bon. S'il vous plaît. Je vous pose une question, vous ne me donnez toujours pas la réponse. Pour qui vous prenez, vous, la famille, ma sœur? Écoutez-moi. Je ne suis pas parti loin de votre soi-disant coutume. Handin, c'est la moukage. C'est moi qui épouse la femme. Elle devient, parce qu'elle va porter mon nom. C'est pas moi qui vais porter le nom de Belleville. Elle va porter mon nom d'office. Elle devient Louba. Elle entre dans nos coutumes. Donc ça ne change absolument rien du tout. Rien. Elle va respecter nos lois et nos obligations. Je n'ai pas fini mon oncle, s'il vous plaît. C'est-à-dire, de A jusqu'à Z, quoi que vous fassiez, quoi que vous disiez, belle vie ou non. Tu as fini de parler. Mon fils, je vais te dire une chose. Nzambe yemoko alobi parents zali petit Dieu. Donc, oyeba que mabele eza Nzambe. Nzete tronwana, c'est les parents. Arbre ndeza yo. Yo oza arbre oyo ya mashinda. Oyo tushinda we bimi matiti bimi wande arbre les enfants, les petits enfants. Mais tronc, c'est les parents. Donc soki Nzambe aza mabele, musisa euti na kata mabele Nzambe simbi, et mati tronc et kandi yo. Depuis de ambi on soit bi, ozo vimba pamba. Attention avec les parents. Sinon, sans effet. Je te dis vrai, si ton papa te dit quelque chose, il a besoin qu'un jour, sans effet. Quand lorsque c'est que mon parent me dit, va de pair avec la parole de Dieu, et que moi je refuse, d'accord. Mais tu as refusé. Mais ça n'a rien à voir avec la non, tu as refusé parce que ta Bible lui déjà que tu dois faire attention. Mais aux autres on la Bible, mais dans la Bible, la Bible même dit, Mouyoda, Kassedi, moi Yoda, quel moment ça me trouve bouton. Ça se dit dans la Bible. Que nous piner nous tellement. Moukongo, moi na boba liba matriarcat. Bana ba liba bakashi. We wo do sang uso sel mukazwana. Boba baso we musel. Dina dia mwana boba we mufile dina boba do file diabo dina kabidi. Kulo kwa mukazwana to. Même ndi kwa mlepena tel mule diwe baki ndi kwa ndi munanga. Chene muso wa fete mukufoto, chene muso photo. Itamchiba para bakwambili. Keba mukazi wetu wabeli bali baboni mubasambi no fait no apete we me kwetu kukasai kwa ngulu feta mukazi wako ndo kwa kwetu mais pourquoi qu'on fait pas pourquoi on va pas c'est le pardon tu nous sommes le Congo. Donc vous là vous les balouba là vous ne savez pas les émotions et les sentiments donc le fait d'être amoureux ça ne vous dit rien. Mais l'émotion des sentiments donc vous c'est la coutume c'est seulement avec Belleville oui, mon ami, pour terminer, je te dis, l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme, pas à ses femmes. En tout cas, je vois que ça n'aboutit pas. Donc, je suis en train de perdre ma salive pour rien. Je vous ai donné aussi ma décision. C'est ma vie, c'est à moi de donner la dernière décision. Moi aussi, ma décision. En tant que ton parent, où cela nous permet. Nous, comment je me motive 32 000. ngai na lobaki na yo tia 31 po moni te 32 000 wana ebimi sika buke sika to boleka ki bol
moto moko tokokata lokola 4000 ndenge zana facture ya 50000 sikoyo nga na tie toana bénéfice ya 46000 likolo 46000 likolo kalki wana tokobola obe na sukati tokobola na sukati ngalinga mikolo te na kata ba yokofutela ngalinga mikolo yoza mukolo yokofutela pona nini banda ubandaki viti pona sombe lopango te baba ne bazai ba negligent bapanga ba sombe ba lopango to mani so ba sombe ba lopango bakati bateka organisation ezate bateki mpo bazo wera ka lopango bateki biso sikate bombi ya biso mpo bango boza pona bino bapapa no batikani lopango biso tozofanda lelo oyo soka bojima ok ndenge sana akopesa bato conseil akopesa bana ne conseil ayosa bosoma mapango na oyo akomona lopango moni geso na mata kita bare obe tana ongai te yena tana ongai te moni Amu makango, abemi. Logique, le corps mitamata likola moi c'était. Ye mutatiki mbongo. Oyana. Wa, fangi kana? Pesa. Pesa. Problème mingi je ku chez projet chikani. Ngala ja tata na Belleville. Oya buti Belleville akufa jandi kunanga propre. A part nga tuzana leki mshushu mashwa. Na leki na bisho mshushu oda. Bisho tujaba tata na di bana nyoshu tata mtu adesidaka. Mama zalaka na pouvoir te. Pona ni baba ndakali busu na veste tata, baye na souria tata, ceinture tata, cravate tata. Ce que tata nda zali busu. Zali kamute. Bako banda na veste. Basuki na liputa. Mena mona na ntena libala baye na veste babi lipute koyamba la sima po tata mutazaka na pouvoir. Nyo soano zoloba eza mabete. Mais o ngana lobi. Tribalisme oyo bonyo bozoloba Belinda asi ya bala déjà mukongo. Botika pe Belleville zo chance ko bala na yata muluba lokola zuye. Jamais. Wenze nini ya mibali ezali o bakeba batekaka mibali ya bikolo. Muluba o bino bozoboya muluba. Auti na Yougoslavie si tozaraneka na Congo oyo. Sike biso na biso ndi batozo bomana. Toujours boyina. Na lobi. Na lobi. Mais faut boter la capé. Tant que ça kobalisa mwana. Na kati ya famille. Ezala biso ba papa côté ya maman. Faut il l'occuper izonga na famille. Bongo malonga faut yate. Mwana kana kubala muluba. Na lobi. Muluba salini. Di bala mubali bata izala muchoko, izala mupende muluba. Ikoli nyonso ndenge batu mibale bayokani. Belleville mobali na ye wana taso ka za muluba. Bayokani na bango balingani batu mibale fo bayokana ba comprendre ndeni ba ko tamula. Kosa ya mbongo ikota na kati ya famille. Mbongo ngo yozoteka mwana. Mbongo ikota na kati ya famille. Baloba balaka bien. Balingi kaka symbole. Symbole wana ba pesa ka limisa tata mwana. Symbole ba pesa ka. Ayebi teta mususu bino bozo comprendre. Tu comprendre te ka lunga yoka ngai. Tu comprendre lo ko te? Excusez moi, on va katu ka masuba. Bisonde batu tuzana droit ba ya droit bisonde. O tukukwisa awa ke mwana azobala mubali azobala likolo. Isati yukata biso bando komema biso likolo. Soit tu yuka oya yu. Odana. Kalunga. Ngai pos yari busuna uyebi bisu ba kwa musop tozo bali sha ifo mbali apese block nyoso. Baruba bangu barubaka tuyo kusomba mutute, butekeri biso pe mutute. Ba chala chem bisu turinga unte. Fo ba. Ndo ibino bolingi nde boteka mu. Belleville azobala munokombo. Voilà. Tiko munokombo ngombo sibo moni Tumoni ete mubali nyonso akoyaza ikoro na biso. Ye wana tukuponda Belleville azobala. Wana ikumiti balisi. Petu sala fasho ya. Mono nkulu tukiawa ava mutuba mambo ifo muku watete. Mume comprendre mambo ya ikene kulutao. Bon. Belinda, Belleville. Anikele mwana oyo abutami acha kukola na pashi. Te kola baka pasi te. Poti tata na banga kufi atiki bango atikalo mona biki na yote. Ale yangu wana ukamata. Okele kubalisa mwana muluba. Makembo wa makemba tata bango mtakona na mboka. Ndio zaka fene yana bumwana utikala kolona te. Bon, décision ezali boye kaka ndenge yaya metubawa.
donc betu jola bedi vikwela muntu ya bwala betu kaloko bolingeli munora mboka yo bala lokwa mari de nuit ulakila mwana bongo tena lakeli ete pesa ikasi mwana na jamais na bongo pesa ye uti solwa ke mema mukumba nefu mwa yo moko mambo muna kinu na kutele komplike yandi kalunga kentu kenya manima betu na ishi ya betu yefa bande kuteli mine biso ya jole betu fe kalunga memo na mpasi na mwana sasa mwana makambo yandi kwela yandi mbongo ni fanda kudia ya yandi to bakala fanda shala bakala yene ni kepangi ya betu ujala ni famille kalunga ni famille na bisu ujala kula wa telespectateur tala na misu oh mais ya bala alo bate kunani azana famille yote na ifazala ngelo kwa famille mambo umekota na famille bafala ngeko yaya bakala ngeke ne ishi mengenye ne baka ndinga wana avoka na ye azolobela ye wabwile kuna kwa mono ntete tosala boye lukula mwana lubaka na munoko mbuka pona bato ya quartier koloba ya mnoko mbuka te batakatifu bayoka buzoba na betke na kati ya nzo nalobi kalunga sio yoko mkuteli mile bato ngana kamwe ngatu kamati decision mwana wana akubala benga kyo lokwa ndeko na ngai alors sikoy na benga kyo lokwa traître te komba na sima na obengo disute na koloba ngamo monde na mema zemi ngamo ko benga lukuna yo ata mutu mota memi sanga na si na yebisa mutezwa nkata tsanga na mutu memi langa zemi yo ngamo muna memango oyoki nata noko na ye oui oza noko na ye mais pourquoi kota na Israël ben infiltré maybe kayao maybe kayao maybe kayao lokole basuki maboko sukula asukula maboko kanisa sukula maboko kende sukula maboko tula mas kumeka jao Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda. Bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu